Simon Poso Lobito, mobala pembe ti na Dubai. Tembe esili ba jaloux bakufi ba faux compte pe bakufi. Lala lulala. Balelo sona ndonge. Simon Poso, libanga golokota. Mbwa rouge. Keba nyoka akoswa yo. Ndumba azwi permis papa lopanga abeli liboma. Niekese nzeta moselu engunduka. Keba nyoka. Lala lulala. Bandeko na ye tosona bino lisolo moko. Bandeko tokomprenaka te. Tokomprenaka te bato misu nde tokóma kovivre. Yeba nani okovivre ne yeba mpe nani okotambola na ye. Yaya, tozala bakategorie ebele na mboka oyo nde tozovivre. O te, nazopesa bino soko kategorie nde toza. Pa misu balobaka, nalingaka etaka songisongi te. Tozala basongisongi na basongasonga, baza mibale. Première catégorie, tozala basongisongi na catégorie de oyo basongisonga. Songera rura, bango wana basongasonga. Ote nga nalingaka yeba makambo na te. Alingaka yeba makambo te po ye moko moto abandaki koyebisa makambo yango wana mpe ayebaki. Aza nzambe te ayeba makambo po ye moko obandaki koyebisa makambo yango wana mpe azwi ayebi, avandi nango ekomi yo songisongi te. Ye eza songisongi na songasonga. Songisongi sikoyo ndenge na bandela bino premier. Yaya boso babiki na ba botia video na ba statut botambwisa oyo ekoya. Eya. Keba nyoka. Nyoka bakei na epupa azobesa bino. Oyo ezali sagesse evandaka na moto oyo. Bakoko ya koyebiso boye. Po moni mutu mosusu akoloba noka bi, nasepelaki na elamba no ndongo olataki, eh. Toza biso mibale. Nasepelaki na elamba no ndenge olataki, mais elamba ngo nde alataki ezalaki nango bien. Mais modèle nde esalaki mwa côté mosusu, mais ebongisi maye makasi te, mais soki asalaki yango boye, mais nga nasepelaki. Aza songisongi te. Po bato misusu bakoloba, o te, atongi yo te. Alobi ndenge ya moneli, atongi te. O te ndoko nani mutu soki okozala ko, aye oyebi soki, oyebi te ndenge batongeli yo kuna na, ma, akoya oyebisa ndenge mosusu, yo lobi likambo elamba. Ake koloba eloko mosusu mpo na nini? Abebisa moto na motema mpo na nini? Boyinana. Keba! Bato ya ndenge wana baza ba vraiment na nini? Sonzo telema na kati ya matsi, kwa na makila. Wana soki abimi kabo, ameli yo. Nguba amela mobondo. Bango wana banduma bazwi permis, tata lupanga abeli liboma. Mosusu bakoloba na ngai, bakoloba na ngai bo. O nati lokola exemple, nati lokola atongi. Ngai bite nati lokola atongi nga te. Ayebisi bino nde nga nazalaka. Atongi te. Parce que akotonga nga ndenge ni, parce que soki atongi nga ye, omoni ndenge moto ezosala te. Bakoloba na ngai o te, noka bakei na ye, no, nani, noko Simo, yo tongaka Fally mingi te. Natongi Fally te, ipupa te, mais nayebisi bino ndenge Fally azalaka, natongi ye te. Batalaka nde ya wana eza kotonga te. Ndenge nga nalobaka bo, natongi Fally te, mais nayebisi bino ndenge Fally aza, eza différent. Parce que kotonga na kotonga eza, bakoloba Pascaline mpo na ba, mame Pascaline mpo nayebi te ke poche atonga te. Natonga, atongaki nga te. Ayebisi bino ndenge nga nazalaka. Yaya, botonga na ba statut. Bakoya koyebisa te. Omo ndenge batongi yo te. Yebisa kaka moto wana koyebisa bozongisa elobi. Omoni moninga na ngai atongi yo nga te. Ayebisi ngai nde, ayebisi yo ndenge nga nazalaka. Eza kotonga te. Wana ya premier degré. Parce que kotonga mosusu oyo so babi batonga, ezalaka degré mosusu. Ayebisi yo sikoyo nde te. O poso atongaki Nati Lokole te. Natongi Nati Lokole te. Nayebisi bino Nati Lokole ndenge azalaka. O atongi Alain Longange na Londres te. Natongi Alain Longange te, mais nayebisi Alain Longange ndenge azalaka. Natongi ye. Omoni degré. Natongi. Parce que toko kotongana te. Tonzo eloko te. Nayebisi bino ndenge ye azalaka. Kokende kobima ti-, parce que tongo kokende oya koyebisa biso te. Atongi nga te, ayebisi bino ndenge nazalaka. Kotonga sikoyo oyo ya deuxième degré oyo ekataka makambo, ekomaka moto ya mosusu bakokata Dubai. Parce que deuxième degré eza nde songa-songa oyo eboma mboka oyo bato mosusu batalanaka te. Songisongi wana eza ndenge nini? Songisongi wana eza ya mibale, wana eza songisongi oyo wana moko oyo bazalaka ba professionnel. Aza kotonga, on dirait vraiment ko azoloba likambo ko. On dirait bafandisi ye dictionnaire ko banda na Jean ti na Apocalypse, di, na, pardon, Bible. Jean ti na poma akoloba likambo azopesa na ba détail ndenge oza na Dubai no ndenge eza boye, eza na défaut boye nini. Yaya apesi mpe ba détail nyonso. Mboka evandi nie. Akomi sikoyo kopanza sa wana nde babengaki wana songa songa. Oyo abomela ye mosusu bana oyo eh, abeta mosinzo moko abima na mibali no nyonso asisa yo mpe kare okota ndako eh, okoma mbamo protocole na eglise eh. Lala lulala tolie loso na ndonge simo poso epanza makita eh, mbala moko kaka ko ntango abimi na mibali no nyonso mbala moko okoma protocole d'église. Mama, déception elekeli yo, okomi na mbala moko protocole d'église ya botiango na bastati babotoli yo kaka mobali. Mama, ndinga asali yo mosinzo, mama ngingo okoki déception te. Mama, protocole na église, mama bokozala protocole, okomona mpe makambo te na baoyo baya kala na bakutani bosali association na bino na badéception. Keba nyoka. Mpo na nini batongaki yo wana? Moto wana bakoki kolimbisa yo te. Oyo ya misato eza boye: soki bozotonga, yaya, ndenge totongaka, soki omonika, yaya, eloko nazo botisango na bastati, yaya, eloko likambo nabeti na kotikala soki obeta yango te, eloko moko lobi nabetela bino, parce que mabe ekoma mingi, tokoma kosala baconfusion. Yaya, soki bozotonga, omoni kaka moto azoba obiki likambo moko mpe ngai nakoki kondima te, keba na motu wana. Lisolo wana ekobima, bakokango nani songiso, bakokango ndoki. Soki bozotonga motu, so omoni kaka motu abandika ye azolobela bino te, azoba nazokamwa likambo obiki nga mpe nandimaki te ndenge namonelaki. Ah, yaya, keba, okotikala na kati ya telefone pamba, bakoenregistre, parce que mutu so bozotonga bino nyonso ifo bolobaka. So yaya, oyo nazoyebisa bino ya solo, soki omoni kaka ozotonga motu wana azobaka e en tout cas likambo yango mpe bien te, asali bien te, nga yaya, okosimba touche na mboko, okozanga motu nyonso, okobima obimi mabe na likambo moko bozalaki bino mibale. Mais lokola ye asaleli yango licence, esili. Bato wana ka bango moto akendaka koloba, babandaka liboso lisolo. Soki olingi oyeba moto asongisongi, ya tala bacritère na ye, bokanga yango, bozonga botala basati oyo ekoyeya. Soki olingi oyeba moto asongisongi, alobaka mingi malembe. Keba na bato wana. Azalaka motu moko, aka motu moko aza male, azalaka mpe motu moko alinga mpe koyeba makambo, akoyeba makambo me na propre oyeba te. Songisongi wana, kanga biloko nazobisa bino yango. Balobaka malembe, baza mpe bato moko ayebaka makambo me okondima te ye moto ayebi nyonso. Ya misato, ya misato mpo oyebe mingi, so bozotambola na ye, abanda kotunaka bamakambo bino monaka ndenge nini bamasolo, ndenge nini makambo na ndako mpe makambo na ndako ndenge nini, ndenge nini situation na ndenge nini makambo. Yaya, azolinga ayeba nyonso mpo akende koteka yo kitoko. Yo mpe zoba zobe te, ozopesa ye baidentité no nyonso. Yaya, akotanda lokola motalaka. Basalaka bongo mingi, balataka mpe basapato mingi bikodiongo. Yaya, bazalaka mpe mingi bata maneti kaka mingi ya mosu ya maneti mpe bazalaka mingi mais baza mpe mingi bata maneti, bazalaka mpe bato moko. Keba nyoka, ndumba azwi permis. Bango wana, keba na basini wana nazoyebisa yo. Bato wana nazoyebisa bino, bato wana balobaka kaka malembe, bazalaka mpe boboto, boboto moko bazalaka siko boboto mpo azwa yo. Dernier coup de sifflet na ye ezalaka ifo abima na mobali no omatokita. Eloko anviyaka, banviyaka mingi ezalaka mobali. Omonaka ye mposo ndimaka mobali anyokola okokosa. Yaya, azokotisa nani bina file bonko kuna, okosimba touche na mboka oyo. Yaya, akobetelo maloba mosusu, yo so mpo oza zoba, obebisi libala. Songisongi wana baka basongisongi international, baza mama ba oyo tobengaka bashengen wana ko bano bakokana kokana bango wana. Keba nyoka akozwa yo. Bango wana nguma mela mobondo, bango wana bako yaya mingi. Soki azoya boboto moko, akolobi baka mpe mingi bagentil makasi, kosekaseka nini nde. Yaya, azoya kozwa information mobimba. Sala kaka erreur, koboyana na mobali no, okoyoka kasa abimaki na mobali na yo, yo koyeba te, parce que ndenge aza wana azolinga siko ndenge nini akokotela yo na se mpo abimi, parce que mingi bokabwana mpe bongo. Oyo camarade ma tokomaki kolata ne bakaleso, toyaki ne mpe badubai moko, bokabwana mpo na nini? Oyebaki ye bien te, azolia yo set lelo batikala na libala na yo. Yo mbala moko pas déception, okoki te okokota mbala moko okomi protocole d'église. Keba nyoka. Encore mpe église ya mikolo mama mpe bapia mpe mwa place, bato nyonso batelemaka wana, salut au drapeau. Yaya, zala mayele, zala mayele yaya. Songisongi esala badege mutu koloba te otenga te, songisongi wana yaya. Baza na baza extra, baza extra yaya. Keba nyoka koswa yo bango wana. Lelo mona bato miso bakabona, nalinga so bakamarade, landa ye na su so monika moto. Ngai nalinga su milia bakongole te, abebisa masolo. Songisongi numero bango wana oyo nalingi na clôture. Soki oyoki ka ngai nalinga soki ozala na milia bakongole te, nakomaka na songisongi. Azwa mobali wana ko na lisano, azwa mobali wana to natonga lisano yango na suka akoma kobangabanga ya mosusu nini ete eloko nasala alongwa milie. Keba na moto alobaka na bino kaka ke ngai nalingaka su, nalingaka nango te. Okozala ata na bakongole mibale, somo nalingaka na bamilie su te. Oyo ngai nalingaka soki ozala bakongole te, nakoma ngai na mobali abebisa, asumba na nganda. Songi songi numero 0. Batele mingi batongaka kaka na telefone na fixe, lokola babata province nde batongaka, batongaka kaka mingi na telefone na fixe. Keba nyoka oyo ekoya eya soso ameli ngando, nguma ameli mobondo, ndumba azwi permis, papa lupanga abeli liboma. Lala lulala bolelo sona ndonge mama, bino bongo bolelo sona ndonge, keba nyoka akoswa yo. Tata lupanga abeli liboma.